Ma Mission TV, le miroir du monde. Naza zoba ya bino te. Amir ere ayelo message, oluka nga te botunaka pwani oza nimero na nga, tobengana koluka nga te pwani. Lokola ye oza danger, kitoko papa. Lokola ye obosani bolamu nyonso na seconde, kitoko. Lokola nga naliaka mbongo na yo, kitoko. Abi ayebi biso oyo ye alia, c'est bon, eza problème te. Nga na viva na mbongo ya bato internet te, na viva na mbongo ya bafani oyo balingaka Jael. Alors lokola yo oyebi histoire te, bakoseli yo likambo, oyambi yango, kitoko makasi. Tosuka biso nyonso na leta, comme ça toyeba na valeur ya moko na moko. Na Abir, komona eza deja na ipeki, problème eza te. Ata bovandemi na sa mabele, dossier epolaka te, bakokanga bino place nyonso bokozala. Bokima moto akangisa bino, me nga nazalaka na bino na boîte, nazalaka na Javel, nayebi bino na baplace bomelaka, na baplace bozalaka. Yanga nde namoni ya Fally eza mokie, yanga nde bato bakobenga peut-être Jael oza mwa mabe, oza ndoki. Elingi su confi na mutu. Te. Drapeau blanc yango omoni ata moi drapeau blanc lelo so ofinga, lobi na ntanga kombo na nafinga ntanga kombo na onga atie na nga na eza lokola neti asengi la paix. Ben Laden asengi baaméricain pédicare yango, botikanga kimia, nasisa na mama mwasi nanga plus epole na Ngola, nasala badossier na ye nyonso bongo na kogérer bino. Après tala na drapeau blanc yango na tomboli. Osaka mwasi na plus de mwasi na. Saka mera pale mwa bino pale wana soki na pale mele mwa pondo ya limbondolo yo, pondo ya limbondolo. Kusi mwasi na. Kusi eza ex na nga. Par rapport à vidéo bapublie, esalinga mpasi te. Par rapport à petite sœur tobeta, mais ezalaka su te, faut kolobela ye. Nakotika bato banuire vie na ye bongo te. Eza ye te, aka libele mokie, ye libele monene te. Nayebi aka mpe makolo aka bongo te, ape masokoni mpe aka na nduta te, aka propre makasi. Ane na bonga finga moto ya somokongo te. Yosa moto ayebi soki nga nafingaka yo, nga na makambo ebele na motu, nakase mama bavisa na nga baambassade eke calcule nyamako obi ya bino. Vous êtes de fou, comment nga kake mama mobali na nga te, nga kake mama bavisa na nga nane ebimi te, naleka kote makambo alekeki ya wadala nano kake suki bona na kima koyoka babima. Bana poto bomoi mabongo na nga ndekomi batiaki ngango su lobi, nalali nango, nalamuki nango. Tala, depuis 23 heures otuna bango nasali bango nini? Quel est ton problème? Donc yo moto osisa yango, donc oyoka problème na ngai, ngai na batongo te, na fingo mpe te, mais na gérer yo moso, na gérer yo na moto okefunda, oketika plainte, na gérer na ye. Soki aza général, capitaine, na gérer ye, comprendre? Mais preuve andeke Jael Show aza sere na nga, nakofinga yo te. Bamosusu monoko na nga ezalaka maloba mabe, vérité na ngai ntina na nga prison na bakasho. Donc natikaka bavérité morini ya bongo ti ye nde créé yango, ye nde formateur, ye nde Jésus Christ. Ah bon, tovérifie. Atongaka mokili, ye abenga sikoyo biso baadam na baeve, toya mpe makambo yango ekenda te. Bakarine bakela banyama na bataba na banzete. Oh, banyama na bataba na banzete. Yo ozalaki nyama, Karine. Ngai obenga no nyama ko. Karine yango ka Jésus Christ, ntango akelaka Adam, ntango akelaka jardin d'Eden, akelaka banyama na banzete. Donc Karine Mokonzi akeli équipe nationale, nazalaki babiso banyama ko, bajanvier babili, totya poids, ozo comprendre? Donc sasa bongo, donc bobulaka te soki ndenge nini si. Nzambe baboya na bango, oza ozofinga trop, ozotanga na bakombo bato na ndenge motanga kombo juste yo bomoni te, ekende nano miso biso ngambo. Équipe nationale tofingaka biso nyonso, nafinga te na équipe nationale. Mais mosusu bakoki kofinga mpe basali mwa surnommé. Diaso nafingaka bato te. Ma Mission TV, le miroir du monde. Voilà, très heureuse de vous retrouver encore aujourd'hui. Votre humble servante Moli Bola B50 balobi ma mission nde makaba bona biso na ma mission, tolinga bino mingi. Balobi ntango mosala ezali wana, faut moke. Un grand merci à mon Fortis Elika, merci beaucoup à Richard Wabi, caméraman à Swag Slim, merci beaucoup à Boris Gimignon Grasson, merci beaucoup à José Nono depuis Montréal, merci beaucoup à papa la Bundes et à papa Baudric. Balobi yo nde makambo, papa social. Actualité oblige, nyama encore bakangi, toyebi te bakangeli ye nini. Ye prison dia signé ma contrat, tomeka mpe kosola pourquoi bakangaki ye, bazokolandela mwa vie na ye mpo ani équipe nationale babengana. Sikoyo ozofinga su banani mpo toyeba vérité vraiment, vraiment nyonso mpo nyamakor nyamakor, nayebi te. Bonjour, boni santé? Ouais, ça va. Vous, chérie? Oui, basi makasi. Par rapport à beauté. Kasi omonaka makambo fo ezalaka nyama ko. Esinya makambo. Nasigne makambo te, mais nasinya baaffaire. Oh. Nga nasinyaka baaffaire. Nga na lokwa belle na dani topesi nga bombe na grenade. Nayo kufa nango chez yo na palais. Oh. Tolebe na badi mais daye no nzela moko. Totala soki moto bongo. Wana tongo na biso bonjour, oza poko na biso bonsoir. Ouais. Nayebi ke balingaka biso mingi, balingaka nga makasi mais bokamwa te. Caché koma cop na nga. Ota niveau. Kasho koma cop na ye. Mais ninga mosusu bakomobanga kasho yo nde osinya no mama kasho. Bongo tanke tosalaka mama minene na mboka fo sinya yango ti. On dirait liboso eteyaki yo te. Te eteyaki nga te. Oh. Ya mibale oyo mpe nauti mpe eteyi nga mpe suti. Yo ya informe nini mpo eteya yo? Nayebi te. Fama soki efunda nga na Europe. Na kati ya tono, bakunda ba biloko balimwisa yo. Funda nga na poto. Ah. Ta na CPI, naki place bemba kenda. Oza français. Kosamba ekipaka te. Partout bakofunda eloko kosamba. Bemba bakangaki na nini kuna na Belgique na CPI. Donc nyonso ndoko oteyo bafunda ya France. So ofandi nga na France, ma mosusu na respecte mpona fingo na banga mpo ofuteli nga vianaka esamba na poto, donc na obanga omona ngo te. Ve nanga teni na prince ya weli mosheni kwada mboka toujours social. Parce que rai ngoi papouche gandi totali la para français ba mina makaka tokendaka bongo na ba mission nayebi te problème ngo ezalaki nini bakangi yo sur deuxième fois. Ah, nga na comprendre makambo te. Jael abi nafingi botuni nafingi eleko te nini esenga kofinga Jael. Nga mpe nanyamba kona finga Jael, ondimi? Jamais. Natufe na ngango normal mpo nga kokangisa na kokotisa bakashe ya nango kapu na nga. Nalala na kashe 12 jours, seke kashe mpo nanga elobelaka nga solo osi so ofundi na nga sa mokili. Te, par rapport amoni ke okosala osali mpe mission moko bechoke yango mpe alobi biloko ya bongo. Yango afundi nga. Donc nde bauti okango boye moto afundi yo. Yeko. Te, ezo sire ke eza ye. Nana baaudio kuna na palais na bavoice, nana baaudio na palais nakoyokisa yango mpe. Donc yo so oyebi ke ofingaki ye te, message nini okoyebisa? Te, aza ne sere na ngai se suye par rapport ya bamosusu te. Nga alongwa. Olongwa to babengana? Nalongwa. Olongwa moko, babengana te? Nalongwa ndako nanga na kino eza Karine Mokonzi mosusu alongolanga aza lekecu. Olingi expliquer biso ke équipe nationale eza Karine? Oui, ye nde créé yango, ye nde formateur, ye nde Jésus Christ. Ah bon, to vérifie. Atongaka mokili ye, abenga sikoyo biso baadam na baeve toya mpe makambo yango ekenda bien. Bakarine bakela banyama na bantaba na banzete. Oh, banyama na bantaba na banzete. Biso yo ozalaki nyama, Karine? Ngai obenga no nyama kor. Abi Karine yango lokola Jésus Christ ntango akelaka Adam, ntango akelaka jardin d'Eden, akelaka banyama na banzete. Donc Karine Mokonzi akeli équipe nationale, nazalaki babiso banyama kor, bajanvier babii totya poids, ozo comprendre? Donc sosa bongo, donc bobulaka te soki ndenge nini ti ya. Nze baboya na bango oza mpo ozofinga trop, ozotanga na bakombo bato na ndenge bango otanga kombo juste yo bomoni te yakende nano amesa biso ngambo. Équipe nationale tofingaka biso nyonso, nafinga te na équipe nationale. Mais mosusu bakoki kofinga mpe basali mwa. Sauf Junior Diaso, moto afingaka bato te. To atika na équipe nationale afingaka bato, ngako nafinga bamare bato, mais tofinga bamare na équipe nationale naza ebengo te. Par rapport nga betaka éducation na nga, nakokanga na bafinga bato na longwa na nga. Mamosusu kofinga bato na apprendre yango kuna, nga nafinga bato te, comprendre? Mama, ofinga apprendre yango kuna? Oui, na apprendre yango kuna. Donc yo depuis obotama sene ofinga no motu to efinga motu kaka na équipe nationale? Lepe na bajournaliste na bachroniqueur, bachronifoiti, baquestion bolaka nango yango chasse. Nga atika nanga mosala oyo. Okoma patron. Atika nanga, namona nga star normal, asa vi nanga ki star, star ya TV, donc nanga l'aise naka pembe na wata nayaka na monde entier na mamotali presse en ligne po nga nde Nelson Mandela na bino. Ngai na defendaka bino, nakenda prison mpona masumu na bino. Banda bakanganga motu afinga na TV, oyebi? Donc mabanga esi nafingi motu, bakanganga bato te. Nga nde bateta nyama kor, donc faut banga, faut avoir peur, oza peur. Mais soki nga moko nyama kor be mpona banga yo, donc faut kata nga maboko nde na mobanga. Par rapport toyebi mpe nyama kaka responsable ya père ya famille, mais ndongo ofinga bongo mo te ke bana biso batali papa biso afinga nga mpe na kolanda na ngai esa elo te. Bana bafinga ndeni, bana babike bongo, bana la mare mbeni abongo afinga baaméricain pas davanda mwa 50 000. Afingaka moto te, nga alobaka nde vérité. Bavérité na ngai yango etinda nga baprison, etinda babeta nga, etinda nakende bakasho. Question, omoni vérité tino kasho, tikalo vérité yango tia noko asembla. Otika vérité yango ndeni? Vérité ezalaka bien, vérité. Vérité. Vérité shwaka, vérité shwaka. Zwa pilipili wa monene me oya moke nyonso aka makasi. Nyamakor, nayebi te, actualité oblige, bamisusu bakomo barumeur ebimi ebele, Nyamakor akoti libala mpa Dame Sizo. Toyeba te ese Dame azalaka pédé to Dame azalaka nani? Comment Nyamakor akokota libala mpa Dame Sizo? Ye moko tosali mabe biso no. Nyamakor aexpliquer bango nani. Nayebi te. Ndenge oyebaka mwana, tanga kombo ya moto oyebaka mwana. Te, tokoma bango par rapport à kombo. Na kati na émission par rapport comme na tindelo lien. Te, yo tanganga kombo ya motu wana, soki te nga alongoli micro na yo, nazongisela yango yo moko mpe nakie na ngai. Ata na lokomo na kulisi, oza bongo gangi, nalobaki omoni taka basite, bajournaliste ya internet moto balobaki. Bisous, nayebaki mpe ezali. Okaprala mamisa ekendaka bongo. Petit wana auta bole wana, matokolo wana, mama ye nde makambo wana nga na nde mona ete ye ataka singa ver, nga ataka boxer, mwana na makizembe wana. Tel niveau ata singa ver. Ata singa ver, nga ata singa te. Moi, nga ataka boxer, nga ataka boxer wana vrai jo te yaya. So boxer te, culotte ya varese na kati par rapport à makambo ye sikoyo, fo string en plus mpe ya rouge. Oyebi ndenge oconfirmaka alata string ya rouge? Mare na ngai, makambo mosusu olobaka na batv ezalaka vérité. Ngai alobaka nde vérité, nafingaka te. Babomo likolo ya vérité. Nga so nafingi yo na TV, okopike crise, okopike mpiaka, okosala na arrêt du cœur mpona mama wa TV. Nga afingaka motu te, naza mal bouche, comprendre? Naza détruit depuis ma naissance. Mama botanga yebi ke naza détruit, alatanga ma mosusu couche na boyi couche, ndenge naza nanga mutakala. Soso na bino finga yo na TV, na mwasi no, na bana na yo, na bato balingako, na entourage na yo, babaye yo. Nafingaka bato te, nalobaka nde vérité, parce que vérité na ngai ebimisaka nga ke nafingi motu. Emisako mabe. Soki okangisi nga, olekisi nga na Molière, ope nga succès, opesi nga makambo. Molière etalamaka fort, eza chaîne ya masa na nga Junior Nemalemba. Oh. Nemalemba, c'est mon frère Junior. Oh, Junior ah, masa na nga. Pas jusque là. Junior, c'est mon frère. So omona ngai balakisanga na Molière, na ipe kini balakisa image mokie, c'est grâce à Junior po bazwanga interview 27 minutes, mais botalaka juste 7 minutes na Molière. Nakosi? Te. Ozolingelanga bulu, okangisa okangisi nga, toliaka no sani moko, tomelaka na yo, tosalaka réunion na yo, ofuni yo, okangisi nga, oganye nini? Danger. Oganye nini? Okangisi nga, tayobimisa nga saka tola sikoyo, oganye nini? Oganye eloko te, oganye eloko. Par rapport à mère, hein? Mère, tala nsima te, evanda. Oconfirme na. Leo tozala na repaka bose, tolala wapi o bebe? Pardon, bitumba pamba ezo encourage nzebo nde na bino. Mabimisa bitumba. Ya nde na bino. Alinga abeta bana bamalika mpo nanga, okoki yango te. Baba malika bamenase nga na repaka bose, mare atomboki mabe, abi oyo amonika aza mwasi, asimba ye na nzoto. Basimbi te. Bango to nye na bana bamagali kongolo, bamalika mwana babomboski mwana bambalaka na kiste a cobetox oyo géri cobetox, obundisa nga, mais soin na oyo ya kiste, okoka soin kiste te, kiste ekomi ota a lokwa bibon baopere oyo na babeto coup de balle, a kiste ezongi na kati, na bomi problème, opération normale, moni yango te. Opération futi mbongo. Yo ofele gratuit. Ona opération gratuit, mpona moni kisi yango ezodérange na vie makasi, faut aza opération gratuit. Tala morine, nga alobaka ngo maine fois, makambo na nga bokotisaka dame sozolo na kati te. Omoni nga so bomoni nga bala bima prison, naosala baémission, naloba, nazoinsulte mu na TV te, nazofinga te, eza bagrâce ya badame solozolo baconseille nga nyamoko, fo ozala boye, fo vanda boye, yango tozotia na se. Sikoyo nga so nasali likambo na nga, mpo ani ekenda kaka ye moto atindi ye. Bato baye balobaka ye moto atindi. Shengo oyebi yango te na mbinza. Nayebi sheyo. Omona pale na nga? Mona pale no na ya. Nafuta pale 100 $, chambre na salon na plafond na split, nabenda kutu na courant bavoisin, so ngeke nabenda na courant bavoisin, nazalaka l'aise. Aloba nyonso oyo ezala pana. Mais so omenga na wafanda chez Dame surtout, eza po par rapport à baconseil héritier tabi te nini, bakoka bimi prison, moral eza mpe likolo, aza mamosusu na kanda ya moto akangisaki ye par rapport po kanda wana esila, fo bovanda na esika mo bo encadre. Nafandi nga a te, nafandaki mpe héritier na GB, naza plus de 2 semaines pa wata ntango nalongwe chez héritier na GB, nde na ye awa po ye moko abi te te, ndenge na voyage, pale etikala mwa isolé, kende pa Dame Suzolo, obanda mpe na mosala na yo, mbama ozonga baémission na yo ndenge obandaki kosala normalement, na kofinga nde bato te mpe vandaki esenga na ofinga na TV. So nafingi na TV, boyokaka nyama koko afinga ye motu, mpo yango ebomamaka ti mpona kotanga na nkombo na yo, na babanga na ngai yo ti comprendre. Nga azalaka na Emmanuel Shadari, bo nabanga yo, na bango na nini? Ntango na Shadari, na bango na nini? So na bino limuso na mboko na limuso, oke mosika, oya kutu te. Na makambo mabe tolobaka makambo so na TV te. Nga asalaka promotion ya président de la République, yo osala promotion ya musicien, tono différent makasi. Wane mona ngai, wane mona nga. Par rapport à mayele mpe, mais te natuni, oza ndenge mona ngai? Jamais. Yo fula musicien, nga nafula Shadari na TV, tono ndenge moko te. Nazogangela bakombata musique, faut ezonga mpo Shadari aza pouvoir, faut musique ezonga na poto. Nasali mabe ninga asali, ofunda nga na nini? Okangisi babima na vie na yo. Babima te, bayaka kaka na vie na nga, bayaka visite na vie na nga. Ntango ozaka visite na vie na nga, mais soki na géré yo, tala moso na géré yo, na tie yo ana nde ogéré yo na journée, eza mabe makasi. Tant que oluka problème na nga, yeba ndenge nini osilisa yango. Ozoluka problème nango, okoka osilisa yango te. Mori nga na kodimi yo mabe, na evitaka problème na bato. Apisi oyo nayebi, nafingaka te, na insultaka te. Esenga mpasi, navandi, bapolisi baye, bakanga, batinga kaka ntafundi nga gérer biso. Ça m'a étonné. Nasali yo nini? Mori lobaka te, nasali yo nini tina? Oh, peut-être yo osalelo mwa mabe, yango mpe agir, mpo babi ozala monoko etoboka, omonaka ofingaki, obetela moto lisolo, omona ndenge mabe, yango mpe fâché. Mais eza sûr te ke ye moto atindi basoda. Oui, eza ye vraiment, mpona na bavoice na ye, ndenge apromete yanga jour anakenda kokangisa yo, na bavoice na ye. Sikoyo so okangisi nga, ntango na obima sikoyo? Te papa, ozalaki mpe na équipe nationale, koba te so naloba mabe. Nalongwe na nga na équipe nationale te. Basali bavideo na bango, babengani nga. Mpo evandi, babengana nga kaka, nazongaka so babengani nga tu. Yo nde ya liboso, longwa yo moko, osala video, otiaki na les news de star, omoni ke bese esimbi te, ozongi lisusu, babona bango. Bese nanga esimbi, ekataka te, esimbaka, mpo boya tala ebele semaine wana. Yo ya oyo ya tous les journalistes ya net bazoluka nga na palais, bazwaka kaka nyama kaka interview. Olongo équipe nationale, tala nga na icône équipe nationale, nga nyama ko icône. Par rapport? Par rapport na kana Karine Mokonzi, toujours fidèle. Ntalasaka kofinga bato, Karine Mokonzi ye. Eh. Ah bon? Naka fier na ye makasi makasi mpona Karine. So meki na Karine, nga na kodéclasse oyo foto nanga mpe mwasi nanga mo bapublie, babasali film ya porno, bosanaki. Okendaka bongo. Merci beaucoup bato bana. Ofundi, okangisi nga, batianga bakaka, bosalisi nga video, nabimi te, nabimi te. Nabimi makambo elanda, bokangakango na bolimo ke mpe libela. Troisième fois neti soki ezala na funda nga, ezala yo te. Na funda na neni? Neti mwana na Magali Kongolo wana, ata na 5 sous-vêtement na chambre te. Ah, tika boye. Ana de moko, soki atandi ntango kolata. Mais ofinga bolinga, bafinga te ndeni? Soki asubi, atie bape mouchoir te, aza solo ti mo moso obima solo. Soki osubi, atie bape mouchoir te, soki oyi alaka leso moko, soki asukola, atandi, ntango ekokauka te. Fata mosusu ezalaki, asobelaki yango bongo ya solo. Azi Bakongola bakoma baloba, basuba na bona mbeto. Tala na basi bongo na mwasi masubi na mbeto, abalolo place ya subi, atie place ya masubi ya te. Ta bajaka bongo, mozofinga nyama ko mwana Malika, c'est un shege na zambi na parfum 6 tete ntia oyo. Yo oyeba monde entier ndenge oza, oyeba bato nyonso, oyeba bapesi balala, bapesi balamukelaka, oyebaka bango nyonso. Nakoboma mpe moto toyebi te ko bofinga minga, natiki no mafinga yo bongo nini wana misi bakolanda yo. Pape mushaka pembe eza te. Ezali. Pesanga yango no po bomonaka natiki nanga baya chéri, pape mouchoir, s'il te plaît. Rosi Kawaya yala pape mouchoir. S'il te plaît, omonaka nalingi su conflit na mutu te. Nazosenga bapardon, natiki mama kofinga bino mpe, botika vie na nga calme. Bato baza ebele, pardon na banani? Bango nyonso en général. Bango nyonso osala mabe na vie na yo, osengi bango pardon. Neti mwana nazalaka makolo mokie. Mama, ozosenga pardon, ozofinga kaka, ozosenga pardon, ozobakisaka mafinga. Mwana nakomona ezalaka ne oatambolaka na Ken Matokolo, komona ezalaka ne mwana azalaka makolo mikie, matema minene boye, komona ezalaka nani? Jires Makwanza. Tala moto abongo aza vaccin, bukabuka te, senga na moninga ne vraiment. Nzambe ya maka, yo mpe komona boza mokolo te, mokolo te, mosinyaka makambo na nko, osinyaka makambo na nko. Yo mokolo nanga mba mosusu. Boni boye, to age moko. Nonga ta butu. To age moko, butu, boni boye ko? Ozwanga ne kasi. Si boni bilobela. Nayi mpe bokoma mwasi ya Janvier. Ah, bo bilobela boye, Janvier master na ngai, bilobaloba. Livaziwa nasalaki. Si. Tolokanga na tiela mote, bopesango Janvier alalaka nango. Ah, nyamaka, otika bizoba nabi. Karine Mokonzi la baronne, babe bokanga ye na kota poto te, akota losi te, mais tomoni ya fait akoti su Paris. Nayebi te, message na bato nyonso. Natomboli drapeau blanc, natomboli drapeau blanc, nalingi su confi na mutu te. Drapeau blanc yango omoni, atomboli drapeau blanc lelo. So ofinga lobi, na otanga kombo nao, na ofinga, otanga kombo nao, onga atie nanga na ezalaka neti Ben. Asengi baaméricain. Ben Laden asengi ba américain, hein, pédicare yango botikanga kimia. Nasisa na mama mwasi nanga cuisse de poulet na Angola kuna, nasisa na badossier na ye nyonso bongo na kogérer bino. Après, tala na drapeau blanc yango natomboli yango. Sara mère apale mama bino pale wana soki na pale mele mwa pondo ya limbondole pondo ya limbondole ex eza ex na nga. Par rapport à vidéo bapublie, esali nga mpasi te. Par rapport à petite sœur tobeta, mais tozalaka su te. Faut kolobela ye, nakotika bato banuire vie na ye bongo te. Eza ye te, aka libele mokie, ye libele monene te. Nayebi ye, aka mpe makoni aka bongo te, ape masokoni mpe aka na nduta te, aka propre makasi. Matala cuisse poulet mpe aka mundu, aka chocolat. Pesanga mpe pardon, pesanga moko. Esenga kuna bapesa oyo drapeau blanc. Ozi pesanga drapeau blanc. Drapeau blanc, natiki nanga baproblème, ofinga. Alingi na ye te so ofinga, otangi nkombo na yo aya Rosi Kawaya. Karine Mokondi na bango na Paris, babaka kokota te, bafunda ye na frontière. En fait, omoni akoti, bajaloux tu bakomi yo, akoti pota ndamndam. Grâce Mbisi ya Bulako nde mutakala eza succès. Bana Karine ake poto mutakala, Grâce Mbisi yaso na succès te. Karine Mokonzi abomi na contrôle, ezomona yango baje. Tika boye. Oui. Actualité ekomi kaka Karine Mokonzi. Mais c'est Falina ye makambo na aloba ti, mais c'est Falina ayi makambo na aloba. Po ateka bakisi wana, mais c'est Falina mondele ateka bakisi wana, Falina ayi makambo na aloba. Yo yoka, toyebi totuna cheval. Te, libata. Otuna Fatima Gul. Na libata. Toza na paix. Pédicare, otikanga na bana kimia, s'il te plaît. Tosengi na biso la paix. Ofinga bato. Atangi nkombo na ye. Cessez le feu, nous voulons la paix. Donc nalingi nanga kimia, botikanga. Bato badisa MTV. Drapeau ba DG Mati. Drapeau Mati asengi la paix. Boto tianga na garde à vue, na cachot. Donc naboyi nanga makambo wana, botika vi nanga kimia. Ta mabonde ngaka nazwi su kraka pour la deuxième fois lisusu. Ta kraka lisusu lelo na ntongo, vraiment kraka bafungoli nga kraka kaka lelo. Nzambe, ta bakraka nde ezodesine nga, nasiya bino. Asengi na ye pardon, bolimbisa ye mbalo. Bakangi nga lokwa moyibi na butu. Oui, bakangi lokwa moyibi na butu. Alingi te bolimbisa, asengi na pesa ofinge nde atangi nkombo na yo. Nalali na ndako te. Na ndako te, bangungi. Na mbetu. Na manke mbetu. J'ai manqué le lit là. Mo bambote na bato bayandi biso. Bambote kaka na yo, mwasi kitoko. Asa boye naso na bale na vi nanga na yebi te. Nayebi si tobalani mpe internet eso. Ah, ba bilobela. Sasa bambote kuna. Ya Wili Musheni pare. Na makambo basa bambote bato bayandi biso, boni boyoko. Simba bor, ibe simba bor no. Toana esengo na oti kobima su lelo lisusu, sorti lisusu. Par rapport ya parquet, nasoki nanga na parquet. Nasoki nanga na parquet kalamu kaka mama ndako. Bambote. Donc esali na prison, esenga na mérité prison. Bambote nonge la fin émission comme na suka. Bambote tokomi na suka. Mbote na ngaka na bibi kapinga, mwasi monene. Belsiment de la presse ya tongo, moto ota trouble. Tika kofulaka bongo. Olobi mabe, bazongi so giga. Bibi Kapinga, mwasi atonda nzoto, tayo ebebisaka baleader mitu ya baorchestre. Danger. So Bibi Kapinga ya moni émission, faut craquer. Donc mori na ye bona craquer, donc lebe na mori ndenge oye boye, ata na onda tokende so ovanda na bakoma biso baboyoko. Récupéré ozalaka mwasi na toto banda okola. Kindoki, nga yebi tokola lokola na yo, nga na tokola na makambo boni boye. Merci beaucoup. Otie bakisi na misu, otie mai ya bela misu. Voilà, merci beaucoup. Nous biso MTV, hein. Bozala bien, nalingi bino mingi, au revoir. Ma Mission TV, le miroir du monde.